Mwana Lemba Jimmy akendaki, moto azongisaki mwana Lemba aza te, ye moko bolamu ya Bellevue ezo merci vraiment tellement yo moko ozo yaya soki totieli bino bodio wana bolela. Mwana mwasi akomi na suka malgre to azo defendre mais azo defendre na soni mpo na kuzu boyoka voice bovanda bino mo bo regrette eza pasi eza pasi komona mutu yaya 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 bongo lelo yango natuni mwana mwasi wana bongo lelo soki bakangi yo famille malonga te lelo ozolala na pasi mpo mm. lelo bazolukisa yo mm. okomi ozanga place ya kolala place ya sire okotya moto eza te okomi oyo okutana na bacriminel na nzela pamba mm. mpo yo oza na place ya ovanda te ah oa na place ya sire otya lokolo te tala degre ya bato batambola toujours na baignorance mais ya malamu a reconnaître okota bureau ba tonton Taddy, ba tonton Yams, ba tonton Mundiba, Jerry Kobetox, Prince Luamba, tome kokota likambo na ye nano totala nano ka likambo na ye te tome koyoka ye na mwa mawa totala mais tozwa ye te oya te tokosungi ye kaka ata na mosala eh, omoni deja ndeko deja comme aleli bongo tokotika epe te tolakise ke biso toa famille libota toluki ne fiske ata garantie ndeko azwa atiaka motu Ndenge Bella heure mosusu pe Sila a aide nga te mais soki na komeli Bellevue Bellevue ako aide nga donc na temps normal nako banda kokota ba rando moko boye te nako sala ba analyse na nga clair net mais na banda kokota ba rando te na banda kofinga batu boye non nako sala yango susu na lobaki dejà 2024 nalobaki yango dejà nalobaki yango dejà po nde Mwasi na ye pe chroniqueuse mais lelo azui audacite oya oleka abanda oya ko critique neti ba mama milo ba mama milo balingaka bana mike ko salir bicole na biso moko mama milo 50 afandi pe na plateau ba oseka impression na yo eza nini na ba mama top nyonso oyo oyo lelo bakomi ko critique bango ke balingaka bana mike balingaka mibali ya bana mike. Premièrement eza milieu pe ecomptaka hein omoni mutu soki abota ba ndeko ya makala bolimbisa nga na fingi bana makala te pardon na fingi ba ndeko na nga makala te mais mutu soki awuti na ba makala oyo akota mabe wana oyo ya suka kuna vraiment wana kasi mutu wana ti tala bayaka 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 kofinga na TV toyebani voilà Yo oya kofinga moto na TV oyo Bellevue bakoteke mokolo moko te. Yo ozwaka mwasi no ya journaliste oteki epa mibali ya poto. Ah. Bazwela mwasi no ndako epa mobali moko ya poto oyo yo opesa ye. Mais na oh. ndako wana yo polalaka. Oh. Tala niveau eh. Naolo peshanga basola te eyebani monde entier peshanga peshanga atongai na miso ya bato te peshanga mm. alobango na miso ya bato te esimbi te ngai na esimbi te mm. na bellevue bato bayebi ke bazalaka te na bina na mokili mobimba eyebi ke balobaka te so moto afanda to yaya na mama top ah. esimba ye na mama milo mm. ozomona na bijou la reine hmm. sikoyo totala kaka yo mutu moko na bato wana deja 5 hmm. okutu 5 nano eyebani bongo sikoyo tokonte bato oyo na mao hmm. na nani eh, pardon nani mao te eh, papa abimisa ye kutu maa mao te nani oyo maxi bondowe mwana mwasi soki ta soni te robe ya modele wana oye nango mpe na tv mpo ozofingela yango bato ah nga na oya yango na tv te samigra yaya na oyeba na yo sikoyo bato ya bongo baovanda mpo botangisa bellevue kolata bino mokutu bawana kota mama bino boyebi na kolata te sikoyo biso toza pembeni ya moto aye boklase elamba te wana nde tozala na tv yaya soni eh? Ah. Po mama na bango moto apesi ye moto alakisi ye kolata se ixi peshanga omoni ke bandaka si bandaka bona na mama mobutu oh. bandaka bona mama mobutu est ce que omona classement tenue mama tenue ma ixi peshanga abetaka yango ye alataka yango alataka te yaya akima na turquie Eh. Moto alakisa ye nzela kolata ya bokata soni te bino bofinga mama top bana mike babomba te bo mama ya bino moko. Bongo mama na bango moko musicien wata wana. Ah, mamuteke. Eh. Ipa la pacha. Eh. Azanga ebo misa wata wana mosala. Yaya, omoni ntango boya kofinga Eh. tozalaka na bamatière na bino ngai tomoni ngai Mm. na filme ye Oh. na biso kamba solo na oloba no likambo solo nakosa mpo wani eza pasi eh. Moto oyo afingi etala nanu jacques biso alati na nga na oya na elamba wana te bisa matoyi bongo ye nango mpo mobali wana mpe mosala yango emission nga na oyoka soni wana moto alati tala ketcha monene ondire bato ba tele match yaya nakoya nango te naoloba tala samika kolata ya pasi ya naoyebisa yo na olati chemise ya noir bo obokami na kola sandal bo ça va c'est pas donné à tout le monde tout le monde. Voilà, mbote na baye banso bazwi libaku ya kolanda biso partout ailleurs, etuluku ya bato bolanda biso na etandolike. En tout cas, tokotaka na bandako na bino totubaka te, mais botalaka biso, boyambaka biso maboko polele. Matondo mingi na tata Nzakomba aobomba biso, aobatela biso toloba lokumu ezonga obe epai na ye. En tout cas, famille libota oye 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 oye, un avec Samikra Amba, la Cléopâtre de la presse. Merci mingi ndenge bosepela na mosala to osela bino bango kuna baofinga bango kuna baoloba ba insanité, mais biso ah toza toujours na recadrage, to recadre bango parce que tolekaka bango na bwanya, tolekaka bango na mayele. En tout cas, grand merci, grand merci. Un grand merci, pardon, na Dadju oyo aza na nsima ya bilili, pourquoi pas tonton Yams Yambe, mon boss Iketingi, on est toujours ensemble, c'est la famille. En tout cas, ba meilleur vœu na ngai na 00243 code ya mboka ya Willy, ya Willy Musheni mesene kaka moko Olivier Stonga Nzila na kati ya Windoko na Namibie, yaya ya leki na ye Samikra, toza toujours ensemble, ya Mabaka na Milan, ya Mabaka oyokana te, silence eleki mingi, yokana ya Mabaka ya Rocky Baransi Basansi diplomate passeport rouge, pourquoi pas aussi maître Huguette Mbou, ah mon avocat de source maître Christian Basansi. Lelo naza na nani, naza na Biaka Nzanga alobaka bien makasi. En tout cas, tomeka osala analyse na ye parce que l'actualité ebenga biso tosala toujours analyse bordure mais na ndenge ya mayele parce que tomona lelo moto eza lisusu te. 2024 tokoti yango mbala moko kaka na ba bordure, komona motu moko boye ntango mosusu alia na ndeko wana te na icône na biso ya mboka, mais oleka facilement ofinga ye. Bamama Milo na biso baa bamama oyo baza vraiment ba icône ya théâtre na biso, mais motu moko omona ofinga ye patrimoine na biso Bellevue Kandi. Tobaki so boye toya parce que biso toya ba communicatrice na ba communicateur ya mama Bellevue Kandi la patrona, tokokolinga te lokola mama Muteke na bino aconstruira vie na ye mobimba na mensonge, boyaka mpe mensonge wana bolatisaka yango patrimoine na biso mama Bellevue Kandi ekoleka te. En tout cas, Dadu, soki oza liloba moko na ngai, fungolela ngai champ na ngai yaka zanga. Bonne année, bonne année, couleur kitoko, makambo tu kitoko, naturellement belle mikolo na obengo bongo. Epesa zuwa te na oyebisa yo na ndako bolela ta. Bon, bah, merci beaucoup à toi, Samigra Amba. Voilà. En tout cas, bah, merci na bato tout baotala biso, bani malamu. Vraiment 2024 eza prospérité, parce que tozokango mpe déjà 2024 eza ya mabala, eza ya bavoyage, eza banini. En tout cas tozwa biso nyonso vraiment. Un grand merci à Belvic Kandi, la patronne, Maman Morote, Maman Thioma, Thioma Poutine de l'écriture, Maman Ray Goshi, mwasi aleka bango YouTube studio na biso nyonso tu wana, Belvic Kandi, la patronne. Un grand merci à Dongo Lesa Nzamba Versas, Odette Lesa, Maman na Lesiline, Nadine Kialuta, Bifi Lesa Motema ya Papi, Irene Kialuta Motema Richard. Merci à toi Karine Zanga, Patricia Branco, Joseline Kialuta, Agent César Moko, Adage Lubanda, de Turquie, Luanda, Luanda, Turquie, Turquie, Paris. Merci à toi, Maman, Mamita Douma depuis Belgique. Merci à toi, la maman chérie, moi c'est Londres. Maman Sakina, depuis Londres. Il y a vraiment yango wana. Merci à le roi célèbre Samigra Moussala Maloba Omboka wa yo. Voilà, Maloba Omboka wa ngai. Là, j'en profite de saluer 1 million de fois Madame, Madame Esimbo, la référence de la monnaie. En tout cas, Maman Kenda Kenda, Azonga Mère Force. Charlène et moi qui sommes ma grande sœur que j'aime beaucoup. Pourquoi pas aussi la belle Béatrice, maman honorable, hein, maman de vie, en tout cas, En tout cas. Et Salina, vraiment. Maman nasali zuwa, eh? Kitoko, ah. Kosala te. Donc, Maman maman Béatrice, Béa, na Béatrice yango. Atawé, Eh, je te tobosani salue aussi. Mama ya mamu nawelela ye na moto Ah, te. Maman, maman Vicky Tokunda, voilà. Towelelo na moto te, mama. Beauté et la qualité de chambre là, tu n'as chaussure, c'est quoi le Babenganga te. Olingi oza toujours olata kitoko, classe, obeka numéro asangeka aba ozwa baperruque nao ya kitoko biaka nzanga. Toza na film na biso Suprématie, mwa badétail mike. En tout cas, félicitations. Merci. Tomoni mpe lelo de l'autre côté bato bande kofinga, mais bakomi mpe bafandi mpe boye, basali mpe analyse ya film na bango. Ouais, ezalaki kosaleka ya mokolo moko. Ya solo. Bongo Oh. bango baosala so analyse ya fi, otala banini, Ezalaka ya batension na mokolo bango. moko. Ezalaka ya mokolo moko. Bango bafinga Bellevue te, bango baotalama. Bango promotion film ezalaki beaucoup plus mokolo moko kosaleka. Namona mpe ka acteur nde ya masina moto asala ngo. Sama baanalyse na bango tu, omonake bango ena na saparti kitoko. Namoni. Yaya. Irene. Mama Beya asololaki. Mama Beya, la belle Béatrice. Vraiment, ozomona Samigra, nayebisa yo, beza komakoma, bazwa te osala promotion ya film te lokwa biso. Bakoka te. Bakoka te, po biso avant tosala baanalyse, tout d'abord tobandaka nanu na parti na biso, film na biso, kote kotekisa Bellevue, kolakisa na bato ke combien plus fort. Bellevue aza richesse. Makasi. Bellevue aza cher. Film ya biso yango wana eza yaya. Septième épisode ekota, ekota, ekota na 15h30, toasu na 16h30 te. Kozela Bellevue na 16h30 te, parce que balanda ye biso tokiti na biso na 15h30. Donc 15h30, yaya, kozape te, kokende gauche à droite te, vanda na bela nzela film, otala septième épisode, otala réaction ya tonton Yams na Mundiba na Junior. Baye koluka Bellevue mpo asala Bellevue nini? Voilà, bolanda yango. En tout cas, na Belara Télévision, Suprématie, mama biso akomaka bafilm oyo etikalaka de génération en génération. So tala sikoyo niveau ya mama Belvi Kandi, tolekaka sikoyo mama Mokeke. Mama Mokeke akomaka te, yaka nzanga tokufeli. En tout cas, mes sincères condoléances à toute la communauté ya presse mpe théâtrale mobimba oyo koperdre ndeko na biso oyo awutaki kotika biso na nkombo ya Mami Odia. Voilà, Mami Odia azalaki journaliste na Fondation Ushindi epa mama na biso Mariam Ebonza, eki ya papa na biso Adolphe Dominguez. Vraiment, donc ça fait mal kotala ata président Adolphe aleli, parce que mami abanda kosala no na Fondation Ushindi, abanda kosala lokola teke aza te, amikomaki lokola ye mpe akotaki na. Donc ndenge mpe akomaki mwana suka ba Adolphe Dominguez po concert ya tata ata eza na Malueka, mami akokende fondation Ushindi. Non, Mariam Ebonda alingi asala nde nini? Mami aza na Mariam wana. Donc koperdre moto lokola mami, bato bayebi valeur ya mami te, nde baomona yango kaka bongo. Omoki nga nalobaki naza vraiment na mawa, donc naza vraiment na mawa. Donc naza na temps kutu te ke natia perruque, natia nini, parce que ezalaki omoni nga, omoni mami, omoni Carmel Kodia. Malgré tout mpe mami azalaki motu na moto azalaki na relation na ye na mami na ndenge na bango. Na biso na kati ya fondation Ushindi ezalaki na mami. Mami azalaki parmi bato banopesa biso force, parmi bato ezalaki soki olembi, mami atelemisi yo, asimbi yo, telema, tocontinue, nzela eza molai. Yango omoni ke mama na biso Mariam aza na pasi, papa na biso Adolphe Dominguez aza na pasi, parce que koperdre moto lokola mami. Papa Masumu na poto aleli, et puis bacomédien aza kaka kuna libanda, et puis bacomédien mosusu bazwi vraiment temps, bazolela mami, parce que so obeti tour, omona mpe bacomédien baza wana. Lokola baprésident Charlie Kudule bazalaki kuna, mwa quelques personnes mpe baobe bazoya ya kuna. Vraiment ya pasi. Voilà, mami abeli te, abeli te mpo akufi na monene nini na kitoko na ye. Donc azalaki na problème ya tension, asalaki crise ya tension. Des fois mpe tension bano kodéranger déranger kaka ya bamike mike, mais kokóma niveau ya bacrise, atikala kosala yango te. Asalaki yango kaka mokolo moko, et puis na akóma mpe na diminution makili. Yango bahôpital misusu eza, omona hôpital ya monene, tokotanga komba hôpital wana te. Hôpital wana ya monene, na oloba na yo hôpital ya monene, koma bino mutu aza na problème makili eza ye te na nzoto, olie boexamine mutu sucre, botala mutu pourcentage ya makila, tension, biloko tu. Bango bazowela kotia mutu na bonbonne, tandis que mutu ayaki na ka mosusu. Mami azalaki pala, azalaki na makila te, parce que mami aza moto ya pembe, mais pembe mami akomelaki nango onde mondele, pembe moko boye ya bien te. Eyelakisaka motu vraiment aza na manquement makila. Mais biso ozalaki trop chez biso, tomemi mami na hôpital wana monene, mami akozwa traitement kuna comme il faut, boye na boye. Mais po biso toproposaki yango te, Nzambe, pardon, oyo biso tokanisaki yango te, Nzambe eza ya Nzambe te. C'est un peu ça. En tout cas, courage na bato tu oyo baolela mami. Tokutana epa na bango. Eza moi soki ozwi route oyo, Prince oyo tu bo obimi Kikwiti ntina Prince ya Kikwiti, nzela oyo ekenda ti na vraiment avenue yango nayebi yango bato. Mais soki napesi, eza kaka na Yolo, pardon, obimi avenue otina Yolo na Kikwiti, so oleki Kikwiti na boye. Voilà, te, yango wana, yango wana ko. Non, non, tocontinue ya biso avenue wana. Déjà olobiki Mbondo, so numéro 12 boye, babiloko moko ya bongo. Donc so oleki Kikwiti, ozongi loko ozoya ezo avenue elandi wana oyo ekangami na Kikwiti na ndenge ya ezo yango wana. Donc mami aza wana, matanga, bacomédien tout baozala wana mwana pokwa. Songa mpe na sisi awa, naokende mbala moko. Yo moto ocontribua na matanga, bato toyebaka eza mbila, bakata ye contribution, basengaki contribution ya chacun 10 dollars. Ça dépend ndenge yo moko omoni okopesa. Bakateli motu montant te, epesa. Eza na ezalaki awa na nini to balongoli, eza na mabanga. Programme bazomaintenir babi entre mardi na mardi, mercredi, 2 jours wana férié eza, baolinga babimisa yango soki pe kozala mardi, bakondi le. Voilà, Bible elobi tolela na baye nyonso baolela ka famille nyonso ya actrice to chroniqueuse na biso Mami Odia. Molimo na ye epema na kimia. Eza nzela na biso nyonso ya précédé biso. Matanga, balobaka mbila epelaka partout. Matanga eza esika ya mawa oyo biso tokomisa yango esika ya tapage. Oyo olakisa elamba, obosani ke moto wana mpe azalaka lokola yo, azalaka mpe lolendo lokola yo. Ntango Nzambe abengi ye, aprécédé biso, tozala vraiment na cœur ya motema oyo ya kolela. Yaka zanga oyo nyonso eleka na toile na mboka Mr Google na YouTube, komona ke mama Belvi Gondila Patrona avoyageaki e azongi e baocritiquer voyage na ye. Balobi po sœur na biso wana, mama Moteke, apesa ye cours ya kolata, mpo mama Belvi Gondi. Ayebi kolata te, aolata bilamba ya hiver, aolata ngo na moi, aoyeba olata te na ndenge azongi voyage moko ezwi te en fait. Yaya, est-ce que mama Moteke alataka lokola balamba mashira mwasi? Pardon? Mama Moteke alataka lokola Mamita Duma. La mama Moteke alataka lokola baodete lesa, bamitu lesa, banabi keluta, bairani keluta, baparti ya branfa alata bongo te. Yaya, mama Moteke akokanga nzoto biso nyonso Turquie. Ah, alata neka Turquie. Yaya, commande place asalaka, place asalaka commande. Alata Gucci. Yaya, akotaka mpe. Naoloba na yo, naoloba na yo, naokosa, naokosa te na komba Nzambe alola témoin. Nga nakoki tala, nakoki kobendela numero ya motu asalaka livraison epa na bango na numero na ye mpe nayebi kutu nde nalobi nini. Peut-être ya mosusu mpe bakobloquer motu wana, bakolongola mpe mosala. Naozoyokamba solo, ozomona, nazoyokamba solo. Aza na deux veste moko abimisa kuna, nga mpe naa nango veste nanga ya orange, oui, veste moko ya nzela nzela lisusu. Alata neka Turquie. Alata Turquie, bokanisa alata wapi? O alata Turquie. Asalaka commande na Turquie. Yaya, sikoyo oui, tondimi apesa Bellevue cours ya nini, ya elamba, oui, ya olata. Bellevue bolata te, oui, to accepte yango. Sikoyo Bellevue aleki. Yaya, yaya, eza problème te. Tala mwasi lokolo etonda bongo, emakolo bavesilasi yango ya ngai. Nzoto atai moko ko bamakolo bavesilasi yango, biso toza nango. Yaya, sikoyo komona Bellevue alati, alati semi te, fo mona kaka bato ya bolata te, baa sans vision. Moto alati semi boot, alati boot ya molai, mais alati semi boot, alati na jupe bien, azwi veste. Ah, toyebi koyeba olata ya koyeba, koyeba olata te, eza pasi. Moto oyo afingi, etala nanu jacques biso alati na nga na oya na elamba wana te, bisa matoi bongo ye nango mpo nanga mpe kosala yango émission, nga na oyoka soni wana. Moto alati, tala kecha monene nzeye bato batele match. Yaya, nakoya nango te, naoloba tala sabika kolata ya pasi ya naoyebisa yo. No olati chemise ya noir bo obokami na kola sandale bo, ça va, c'est pas donné à tout le monde. Tout le monde ayebi oclasser elamba te. Sometimes ndenge alati ne alati bise na ete sexy. Yaya, ah oui, émission nasalaki na ye soki eyaka na bise. Siko pomona bise, pomona sikoyo genre bise yango matoi esali mabe bongo. Yaya, mwana mwasi soki ta soni te, robe ya modele wana oye nango mpe na TV mpo ozofingela yango bato. Ah, nga na oya yango na TV te, Samigra. Yaya, na oyeba na yo siko bato ya bongo baovanda mpo botangisa Bellevue kolata. Bino moko kutu bawana kota mama bino boyebi na kolata te. Siko biso toza pembeni ya motu aye boclasser elamba te, wana nde tozala na te. Yaya, soni aloba ta teke kutu nini tokoloba ta tokokenda kundeni, nakoloba kundeni po mama na bango moto apesi ye, moto alakisi ye kolata se ixi peshanga. Omoni ke bandaka si bandaka bona na mama Mobutu, bandaka bona mama Mobutu. Est ce que omona classement tenue mama, tenue ma ixi peshanga abetanga yango, ye alataka yango? Alataka te. Yaya, akima na Turquie. Moto alakisa nzela kolata yango, koclasser elamba banda mpe exilaka bwana yo mona koclasser elamba badini na baclassaka. Naoyeba ozoyebi yango mayele, ozongisi ngai na film Peshanga. Yaya, Mamuteka ndolata bien te, Peshanga ndolata kitoko. Totia Firenze na biso ya boye, bango bazwango. Nancy contre Peshanga, Mamuteka azalaka bien te. Yaya, tala sikoyo, siko moto bino boluka basala exemple à suivre, ye mona okota yebele elamba te. Alati jean na te. Batango elekaki, batango eleka mama, oui. Oh. Nga naoloba na oyo nani Sikoyo nga Samira. naoloba ke tosala to, est ce que tolobelaka bilamba obe tolobelaka bavaleur oyo Baza bango na baosala? Baza na, tala yaya, Lobela film, baza na olobela elamba, baza c'est na l'idiotie ça. Yaya, baza na eloko te, baza na bamatière te, baza na eloko olobela te, parce que baza na film malonga te. Yo ozomona yango teke biso ava tobanda émission, beaucoup plus tobeta suprématie, po toa na film na biso, eza yango toolobela. Siko bango baa na nini? Balobela nini? Baa na eloko te pour le moment na marché, baza na eloko te. Yango omoni ke moye batya makelele eza te, bayembeli ka jeton kadine ya beti, yango nde baolobela. Balelo te, mais na oyoka sere asala neti mwa bapik pik moko boye na batableau ne oyo aosalaka na bafilm na ye, neti kobwaka bajeton, koloba na nsima mokongo na ngai te, loba na présence na ngai, obomi libala, neti babi aobwaka trop bajeton. Natalisa yo, ata na moto abwakela jeton te, mpona Peshanga basola te, eyebani monde entier. Peshanga, Peshanga ato ngai na miso ya bato te, Peshanga alobango na miso ya bato te, esimbi te, ngai na esimbi te. Na Bellevue bato bayebi ke bazalaka te, na bina na mokili mobimba eyebi ke balobaka te. So moto akofanda to bongo na bato nyonso basolaka. Yaya, na mama Top esimba ye, na mama Milo, ozomona na Bijou la Reine. Sikoyo totala kaka yo mutu moko na bato wana déjà 5 to okutu 5 nano eyebani bongo. Sikoyo tokonte bato oyo na Mao na na nani, pardon, nani, Mao te, papa abimisa ye kutu maa Mao te, nani oyo, Maxi Bondowe, bazalaka te. Siko yo mutu moko oza na rancune na bato wana nyonso, lelo okota okóma na rancune, bato no bakóma kofinga bafatu miracle, basoni evoloko, bato no bakóma kofinga bango. Oyo yo kokokata hémorragie, olobi ke lelo makambo oloba ya tala, baza bato te. Na oloba na yo sikoyo ntongo ntango baa bake bapesa mama na bango exemple kolata oyo basoni evoloko balataka. Yaya, akotima aa na Belgique, atali atali na maison ya Belgique eza te, azwi métro, akiti Paris, amoi na Paris aa na sepe nango te, ake na Suisse, ake lukela mwa na Suisse ndenge na bango osala yango. Yaya, Yaya, Turquie, yaya, Turquie nayebi so livraison esalama, nga nayebi. Tala, nga nabatama, amona ngai te, babomba ngai na place na agence wana, babomba ngai. Tika, tobwakamaka na Turquie, biso tu wana tokende na Turquie. Omoni famille libota oyo baya libanda poto nde batindela biso biloko ya solo. Samika, nga mona mbongo na nga, na koti na kata, na koti na ligne ya agence ya Turquie, nasali commande na nga ligne, batindeli nga biloko na nga na keza nde esalaka. Po moto abongo opesa motu tour ya olata nde Yaya, elamba nini? Yaya, Belva telema na elamba. Tala vesto Belva alataki, tala jupe Belva, est-ce ota likolo ya mwasi? Tala Peshanga, jupe alataki na clip. Babi batalon mama makolo poussière. Yaya, tika, moto ya makolo poussière abimisa mama na bango na mokili, po mama na bango actualité ezalaki te. Moto aboti ye pour la deuxième fois, c'est Bellevue, mpo akóma lelo na actualité aza nango wana. Bakosala comparaison ye na Bellevue, likambo nini? Oui, Bellevue aza makolo poussière, aza makolo minene. Sikoyo nazala nga makolo poussière, nazala makolo minene ke nazala makolo propre me mikie soso? Jamais, kozwa te, yaya. Ata yango oyo poussière. Voilà, Biaka Nzanga, tolali, tolamuki, tomoni ndeko moko boye ya chroniqueur, mwasi na ye mpe chroniqueuse, mais lelo azwi audacité oyo oleka abanda oya kocritiquer neti bamama Milo, bamama Milo balingaka bana mike, kosalir école na biso moko. Mama Milo 50 afandi mpe na plateau ba oseka. Impression na yo ezali na bamama Top nyonso oyo oyo lelo bakomi kocritiquer bango ke balingaka bana mike, balingaka mibali ya bana mike? Premièrement, eza milieu mpe ekontaka. Omoni motu so abota, bandeko ya Makala bolimbisa nga, nafingi bana Makala te, pardon, nafingi bandeko na nga Makala te, mais motu soki awuti na bamakala oyo akota mabe wana, oyo asuka kuna vraiment wana, kasi motu wana ti tala, bayaka kofinga na TV, toyebani. Yo oya kofinga moto na TV oyo, Bellevue bakoteke mokolo moko te. Yo ozwaka mwasi no ya journaliste, oteki epa mibali ya poto, bazwela mwasi no ndako epa mobali moko ya poto oyo opesa ye, mais na ndako wana yo kolalaka. Tala niveau eh. Naoloba na yo ate osala na Top Max siko batekaka yo so likolo na yango obimaka mpe na mokolo Top Max susu. Topesa siko exemple ya bongo mpo bato bacomprendre bien. Naoyebisa yo, naoloba na yo so okoya na TV ofinga oyo baotika kosalela ekope te. Mama Top wana oyo traite mobali ya bana mike wana, baotika kobetela ekope te. Mama Milo wana oyo olingi osakana, baotika koteke mokolo moko te. Obe libala eza cope o biso yaka na kufa mpona papa Erik akokufa te. Libala eza cope, esimbi esimbi, esimbi te esimbi te. Bijou la Reine abala libala défi. Comédien nini oyo abala libala kafu lokola Bijou la Reine? Asa te. Oye kuta amoni yango, amoni yango eloko abeti yango sabo, ata mosala mabala obala lisusu e problème te. Libala eza cope. Si nini oyo ça n'a pas tenu, c'est fini. Esimbi esimbi, esimbi te esimbi te, on se casse, c'est tout. Ozomona Bijou la Reine aza na temps te ke abanda olela libala libala, parce que aolia, aomela, apembe, akitoko lisusu. Ozomona na likolo nango aza kaka boye. Papa Erik aa mobali na biso. Bijou la Reine akoko ya mobali na ye te. Baza na baproblème nde couple nyonso ezalaka na problème, mais c'est pas dit que so lelo Bijou la Reine aza na ndako na libala te, bino fo boya ovanda kozala miteya mabe. Bozelaka ma mabala baningi ekufa mpo bozwaka monopole ya ofinga bango na TV. Bino ata kutu, bino ata pamba nano bapropose, ata proposant ya pamba na aleka na nzela na bino te. Bokobongaka bana mike na bandako na bino, bokata soni te. Bino bofinga mama Top, bana mike babomba te. Bongo mama ya bino moko, bongo mama na bango moko, musicien Wata wana. Mamuteke ye bana na pacha. Azanga ebomisa Wata wana mosango yaya. Omoi ntango boya kofinga, tozalaka na bamatière na bino. Ngai tomoni, ngai na filme ye naoyo kamba solo, naoloba no likambo solo, nakosa po ani misa Wata wana. Ntango bino bolinga bofinga mama Milo, wi, andimi abima na bana mike. Ebongo mama na bino? Ebongo ndeko na bino ayolo oyo atya na ndako amokolo? Atie mpe ti na ndako. Mpo bazala na balabala. Ndeko na bino, ntango olinga botraite bato, balobi ntango otya boye azwa bango te. Nta nabosani nkombo ya nani, Gracie, nabosani nkombo ya garçon ya mobali na ye ya suka mboka. Nabosani nkombo ya garçon yango. Yaya, eza linie na bango. Donc ntango baolinga bafinga mama Top, wi, mama Top accepte na bima bana mike. Ebongo mama Moteke, Milisa Wata ye moko, ntango avandaka aoka asanta yango ndeni. Olinga ofinga mutu, mais yo mo ntango otya mosapi boya monene, ezongela yo. Bamakambo mama Top asala mwana asa oyo, mwana mwasi afandi monoko monene lokola poshi. Ye kuna na ye kuna na inde to si babenga na ye. Bato bango baofinga ba bacamarade na bango maka, excuse, makambo mama Milo asala, bango basala yango to makambo mama Top oyo asala, bango basala yango. Makambo Bijou la Reine, Bijou la Reine, la Reine ntima nzako akanga kini, bango basala yango, bango batikala kosala yango te. Baza na monopole te ya kovanda na TV ya kofinga bato bakokani na bato te. Alors ntango bofinga mama to bamala bana mike, bongo mama Moteke oyo abeteke na balabala na miso ya bato, yaya. Mpona toshite na biso, me ndeko moko mpe toyoki ye alobi pome kutu 2024 alingi suka makambo te. Pome kutu alobela mama Bellevie ou bien alobaki kutu ndeni, alobaki ke akoki kofinga mama Bellevie te, kolobela ye na baniveau moko te, mpo lelo soki aza na problème, moto akosunga ye mama Bellevie, mais sila akosunga ye te. Ndeko yango mpe toyoka kati azalaka abakuka bande mpe koya kodefendre. Asala mpe émission na bato ya masine, asala mpe na émission na papa mwana cercueil ya papa ya niongo, asalasala mpe ba émission na bango. Mais koyoka ye koloba bongo quelque part ke mama Bellevie kandi oyo asungaka bato, mais mama Moteke asungaka bato. Yaya, d'abord merci mpo bango moko mwana mwasi wana azo reconnaître mwana mwasi. Merci d'abord mpo ye moko azo reconnaître valeur ya Bellevie. Aza ti lelo. Kota bambapuku na alongwe te, azwaka kota bato ya sata Babiloni. Sikoyo ntango bango moko bovanda, oyoki audio ya ndeko na bino ya mwasi ndenge azolela mpe Silasi akabaka te. Abi lelo ngai nde naza boye, nazozanga place ya kolala, makambo elekela nge ebele na motu. Yaya Yolo nde akosaki ye. Kasi te, oyo alobi yango bien, abi ye moto akosaki ngai. Abi lelo naza na ba problème na ngai oyo namoni ke Sila azosunga nga te, mais soki nazalaki pembeni ya Bellevue, mais peut-être abi nabebisi relation na nga. Boyoka mwana mwasi wana, force eza, boyoka ngo. Mwana mwasi wana maloba bien, abi boyoka, soki nazalaki pembeni ya Bellevue, peut-être makambo oyo naolinga nasala, mais nasalaki yango. Abi en tout cas na comprendre te mpo na nini namikosami boye. Ya koregretter te, koregretter te, koregretter te. Eloko na oyebisa yo, koregretter te. Omwana fille, okoki kozala kote kuna, eza mabe te. Okozala mpe kote oyo, mabe eza te. Eyebaka na otya lokolo wapi. Nayebisaki bino, Ibutu akendaki, moto azongisa Ibutu aza te, ye moko. Mwana Lemba Jimi akendaki, moto azongisaki mwana Lemba aza te, ye moko. Bolamu ya Belgique ezo, merci vraiment tellement. Yo moko ozo yaya, soki totieli bino bodio wana, bolela. Mwana mwasi akomi na suka, malgré to azodéfendre, ma odéfendre na soni mpo na kuzi. Boyoka voice, bovanda bino mo boregretter. Eza pasi, eza pasi komona mutu motema mabe. Bato bafinelo bato bongo. Yaya. Yaya toujours mokongo. Yaya, bongo lelo yango natuni mwana mwasi na bongo, lelo so bakangi yo, famille malonga te. Lelo ozolala na pasi mpo lelo bazolukisa yo, okomi ozanga place ya kolala, place ya sire okotya moto eza te. Okomi oyo okutana na bacriminel na nzela pamba, oyo oza na place ovanda te, oza na place ya sire otya lokolo te. Tala degré ya bato batambola toujours na baignorance. Mais ya malamu a reconnaître, tokota bureau, batonton Tadi, batonton Yams, batonton Mundiba, Jerry Cobetox, Prince Lwamba, tome kokota likambo na ye nano, totala na oka likambo na ye te, tome koyoka ye na mwa mawa, totala. Mais tozwa ete oya te, tokosungi ata na mosala. Omoni deja ndeko da koma aleli bongo, tokotika epe te, tolakiseke biso toa famille libota, toluki ne fiske ata garantie ndeko azwa atiaka motu. Nayebi te so nalobi mabe. Aoya ne famille libota te, mais tolakiseke famille libota eza na bolingo moko boye du jamais vu ya kolimbisa motu. Biso tolimbisi yo, mwana mwasi, tolimbisi yo vraiment. Tosala contribution, totuna autorité morale na biso, et puis tobengi banoko na biso, biso mpe bandeko na bango ya basi, tobengani, tosangani, toyoka ndeko tokotiele combien, tosangisi mbongo, tokopesa ndeko na biso wana mpo azwa garantie ya ndako. Mais sikoyo faut oyeba basima so sikoyo ozwi ndako, totala sikoyo soki abanda oloba nini. Voilà, ndeko moko akomela ngai, alobi pourquoi lelo ekomi batitre baotiaka eza lokola neti okoka koswana te, mais oyo kuna na film mosusu abwaki moninga jeton, mosusu na film abwaki moninga jeton. Na bafilm ya mama Bellevue, est-ce oyoka ata mama Bellevue abwaka ata mwa jeton moko bien, aloba likambo moko, asala yango te? Azalaka focus na bafilm na ye, mpe bafilm ya mama Bellevue ezalaka bafilm moko edikaka. Ntango azoéduquer masse, azoéduquer moto, akoya te na film ando osala neti aa na émission, aorépondre motu na baquestion neti ya bapolémique. Okotoloba nini? Est ce que dasi bamona Bellevue? Nayebi te, ata bato bajouaka na Bela, ata bapapa Serge wana, bapapa Guy, banani, bamama Top, bamama Milo, bamama Étoile, bamama Moseka, bamama Leya Ndaya, non, nayoka bango te. Te, ye alobaki amonaki yango na tournage ya mama Moteke. Yango nde alobi nga biso te, abi oui, effectivement oza na raison, Samigra. Mama Bellevue tomonaki na makambo wana te. Mutu oyo nyonso apelisaka moto ezalaka mama Muteke. Mais oui, wana eza ligne na ye, yaya. Moto alula miniature. Voilà. Nga batiaka nga, yo kobanga miniature. Ah, miniature makasi, yaya. So batie nga na Aloba miniature. bongo, eh. Moi mikolo banotia nga na miniature te, yaya, na babiloko yango kanda. Nde nazongi miniature na ye, eza ndenge na ye. Osilobele bokokani mpenza. Otoza famille moko, bongo mwa bilongi te. Elongi ndenge moko na mama Muteke. Yaya, oh, so alongoli ma boye, bato batuna nga na leki na ye. Mama Muteke. Eh, bato babenga nga leki na ye po toya elongi moko, Elongi moko, tai moko, makolo moko. Eh, na ndeki na ye. Omona soki obela babiloko wana azalaka nango te. Omona abela na basotisi wana te, otika kozwa ye te. Olobela ye te po bokokana. Ya te, kuna naza mal éduqué. Kuna naza mal éduqué, nazongela basans tabou, nazongela makambo nyonso ya mabe. Donc tu vois, naza na facilité oloba bêtise, donc naopese susu te, naza na facilité ya koma boye. Olobala te. Aoka pasi. Aoka pasi. Sa manière comporte baninga, Nzambe. Mais ye abenga baninga, oyebi ke baninga bako bayibi ye makolo. Yaya. Sera Masina ayibi ye makolo. Ayibi makolo makasi. Aotala basu te. Yaya. Sera Masina ayibi ye ayibi makolo. Apana esu te, ayebi mpe te, akebenga su mwasi anganga na ndako na ye, basala émission te, nde ayibi ye lisu. Abenga mwasi anganga. Mwasi anganga azali kuna kanga na ndako. Ah, ok, mwasi anganga ayibi ye su makolo ye. Yapaka obenga ngai, yapaka na obwa biso te, yapaka na obwa biso te, nasala mama mare, mama mare esila. Yapaka. Yapaka abenga fati kuna ye samedi. Yaya, naoyebi biso sami grand modèle asala, asala modèle, asala famille ya bato. Bayapaka lelo bakoma oregretter, nazoyebi te, famille bayapaka lelo bakoma oregretter moko. En tout cas, ya pasi. Yaka miso te nango mpe bango te. Awe naokeli ya mpaka jour wana namoni ye mo nde asala choix mabe ya opesa ndeko ne mwasi ya banganga bo. Yaya. Awe. Yo yayaka biloko ata 100 $, 200 $, zwa. Zwa kaka. Okende opesa motu aza monoko lokola poche, aomona 100 $ na facilité. Yokangi soki abete machine ke so azwi 100 $, baopesa ye, ye mono 100 $ mpa bango eza te. Soki azwi motu moko apesa ye, ta ndenge akende obi vie wana, nayebisaki déjà mokolo oya biso moi teke nga oya, nga oya te. Atiki kobenga nga Bartime de naissance, atiki koloba nga fille na bafoulard, aoya te. Po soki aye, yaya, po soki aye turo na otanga nkombo ya mobali na ye, maître Songolo alaba, natanga yango. Yaya, tika. Ana ndimi te, ekai yaya na okanga te, na tata na barabe nanga nokanga te. Yaya, merci, nokanga te, nga na belle vie naturelle toujours. Nokanga rabi, nakangi na rabi nini? Soki ekai nini, nakangi na ekai nini, yaya? Ekai mpe naovanda na TV, mpasi ya matanga, matanga esila. Nati ekai, nalati mpe robe lokwa Chantal. Balukele mokeba, balukele mokeba, ezambe itubotamika ebude sa yaya, ezaka église te, yaya oyo bana nde na nzela te, biso wana. Yango tombola bwaka, yaya. Na soni mpe te, mpe mama monene bongo na biso wana. Oyebi yo moto osala mwindu mabe. Saleté. Yo moto osala mabe, oyebisa ye sexe, bomona olataka basexe. Azongi biloko mafuta minene, maboko tongela po sengle boya na. Tebiaka émission mpe esesila nango kaka. Saka fote. Mpe nanga Tito Lacoste, meilleur couple, Jean-Paul Kapinga, kotuna bato mama na mbote na ngai na bato to bolingaka nga mpe nalingaka bino. Merve na Johnny Lema Aquarium, merve na ngai na Tiana Banakaya ya motema, Fabrice Bangala, ainsi que na bamasa na ngai tu, nalingaka bino ndenge bolingaka. Merci. Merci beaucoup, matondo mingi na Bianca Nsanga, etuluku ya bato oyo baye kotala biso mokili mobimba. Bosabone massivement na ba différentes chaînes na biso oyo nyonso todefendaka la coutume de l'écriture, Mama Congo, notre richesse, notre patrimoine. Maman Bellevue Konzi, la patronne. Et matondo mingi na Daju azalaki na nsima ya bilili, e na Anthony aza na machine kuna aomontele biso ba image ya kitoko. Tonton Yams Yambe aussi, en tout cas, pourquoi pas aussi son Altesse, elle riche œuvre, le grand prêtre de la décennie, Papa Noracle, Diabwa Joyce, nabosani te lisusu Mama Nana Bokolo, Madame Diabwa, je te salue, et je salue tout le monde, oyo nyonso bolingaka mpe nalingaka bino libota mobimba. Soki Yesu azongi te, tokomonana mbala ya nsima. E nabosani te Meshaka Gucci, bilamba ebele alatalata depuis Angola, depuis Angola, mwana Luanda. Et joyeux anniversaire à ma princesse, ma nièce, mwana bato ya Mama Falone, mwana bato ya Pisco Bokolo depuis Luanda, princesse Bokolo Pauline. En Joyeux tout cas, anniversaire à toi, akokisa ma une année fille. na ye le Joyeux 26 anniversaire, janvier awa, princesse. Princesse Bokolo Bokolo Pauline. Vraiment, Pauline. gros bisous, gros bisous, tolingako mingi. Ozala bien, kimia ezala o mabota ya bino. Bisous, bye.